Zambe munene, Zambe makasi, Zambe oya kelaki likolope mokili ya lobaka bobele na minoko ya basali na ye. Basante na nkolo liloba na Nzambe ezoloba na biso ke makambo oyo eye lelo ezali kaka mpo na maladi oyo te. Nzambe azoloba na biso na buku esantu ekulisami na mokanda d'Eternome chapitre 23 verset 12 à 14. Tokoyoka nini Nzambe azolobela biso kuna Nzambe azoloba ete esengeli tozala mpe na bopeto engebe na maloba oyo bakonzi balobi ke esengeli tosukolaka maboko. Bana na Nzambe basanta kuna kati na liteya oyo okoyoka ke meme oke na nsima na toilette soki otiki salite no na libanda moto mosu aye komona yango soki a regrete yo kozala mudi lokozwa bilakeli mabe tokoyoka oyo na kati ya liloba na Nzambe. Soki nalobi bokoloba no le mosu aza koevante te nazoyebisa yo oyo ekomami na kati na boko na Nzambe. Ye moko Yawe Nzambe azoyebisa na bana Israel alobi lokola bozokende mobembo ta ndenge esengeli bino komibatela esengeli bino ndenge nini esengeli bino kozala bokozala ndenge nini bokomitambwisa ndenge nini. Amen. Yango basante na nkolo yoka liloba oyo na mokanda d'Eternome chapitre 23 verset 12 à 14 makomi ezolobela biso batangeli biso na kombo na Yesu. Totangi na kombo na Yesu. Bobongisa esika moko mwa mosika ya bandako na bino po bokendeke kosala wese na bino kuna. Nzambe aboyi ke bato bayoka solo wana te po Nzambe alingi esika bopeto ezali po Nzambe akitela bino abi bobongisa nano esika oyo bino bokobondela Nzambe. Olingi obondela Nzambe osukoli nzoto na yo oke na nsima kuna lobi bosala yango mwa mosika na ntango na bato bando kosala toilette na zamba abi moto na moto aza na mwa pau na ye soki alingi kosala toilette bacimola libulu bakunda toilette akunda salite na ye po ete bato mosusu bamona salite wana te. Ntango Nzambe akoya mpona kopambola bino amona bosoto wana te. Amen. Toke papa moto na moto akozala mwa pa moko ya moke na kati ya mikumba na ye. Moto na moto azala mwa pa moto na moto akozala mwa pa une moko ya moke na kati ya mikumba na ye. Po na nini pa wana ezali kaka po soki oke kosala toilette otimola libulu okunda yango. Lelo tozosala toilette na zamba te bawese mosusu eza na kati ya bandako mosusu ezali na kati ya lopango. Soki wese wana bosoto ezali kuna maladi pe ekoki kozwa yo na kati ya bosoto na yo moko. Il faut propriété ezala wuti na nsima na toilette sukola maboko na yo ndenge loba na Nzambe ezoloba na biso. Molimo na Nzambe pa salite ezali Nzambe ayaka wana te. Amen. Toke papa mbetango akokende kosumba kuna akotimola na yango libulu mpona kozipa salite na ye. Mpona kozipa salite na ye po bato mosusu bakoki komona salite na yo te. Soki moto amoni salite na yo wuti na nsima obwaki mai te tango moto akomona yango aregrete tango aregrete yo ozwi lisuma ozwi libabe. Pourquoi moto wana nde moto akei komona salite na yo koregrete na ye bilakeli mabe ekolanda yo. Amen. Toke papa esika bokopika bandako na bino esengeli kozala ya bosantu. Ezala peto ezala ya bosantu kosukola nzoto kosukola maboko. Tokei pamba te Yawe Nzambe na bino akobanda koya mpona kobatela bino. Yawe Nzambe akobanda koya mpona kobatela bino pa protege na maladi ya mabe. Nzambe azosenga na yo ozala peto. Soki oza bopeto nde Nzambe akoya place bopeto ezali. Salite soki ezali molimo Nzambe elingaka salite te. Yango monaka lelo soki moto azwi liboma akomaka salite mpo na nini milimo mabe elati ye. Mais moto aza normal akolinga azala salite te. Amen. Olinga azala salite te. Yango monaki Nzambe ayebisaki bana Israel moto na moto azala mwa pao na ye asimba yango soki ake kosala toilette atimola libulu akunda yango po ete moto mosusu aya komona te. Ntango Yawe Nzambe akoya mpona kobenisa bino koprotege bino akuta salite place ozali te. Yango sukolaka mpe maboko ne bakonzi balobi eza makambo eza ya kala eza na kati na buku esantu ebolisami. Amen.
yango nasepeli koyebisa yo mwana na nzambe soki bayebiso kosukola maboko tozosukola maboko mpona nini eske tozolia biloko te tokosukola maboko mbalebele manzaka na ngai ekobeba verni na ngai ekobeba te ezali mpona bolamu na yo ezali mpona bomoto na yo amen toke papa ekopesa banguna na maboko na bino ekopesa banguna na maboko na bino bango bakanisi ke na mopepe wana ntango yo osukoli ndako okolopi ndako opangwisi ndako moye bamicrobe efa na kati ya ndako ezali te milimo mabe elandaka place esali te ezali tala moto mingi baza na kindoki balinga mingi kosukola te aza na sengle moko sengle wana kaka yango na yango ata aza na yango ebele akolinga kolongola yango te mpo ezali sengle na ye ya misala ne ya mabe amen toke papa kasi soki akuti eloko ya mbindo akoboya kotikala pembeni na bino soki nzambe akuti eloko ya mbindo obake kokosa yo zwa suki na kati ya bibilia eza eloko deja ya mbindo zwa yango mela zwa singa kanga na loketo eza biloko ya mbindo eloko wana eza na litomba moko te kati na bana na nzambe amen eza na litomba moko te soki nzambe amoni mbindo ata obeleli ye nkolo nzambe akoya te parceke mbindo eza wana nzambe alingaka bopeto alingaka esika propriété ezali so propriété ezali yawe nzambe akokita mpona kobikisa yo mpona kosalela yo mpona komimonisa kati na yo amen toke papa amen nzambe akosalisa yo alobi soki akuti mbindo moye nzambe apambola bino eza te okeye na nsima osali toilette oboyi kosopa mai bato mosusu baya komona salite na yo te kosala yango te zala bopeto sukola maboko na yo sukola nzoto na yo oya kokanga milimu mabe mosusu milimu mabe nde nzoka nde yo moko bosoto nde milimu mabe elandi yo milimu mabe elandaki epai bosoto ezali yoka nzambe ayebisi bana israele abe soki balingi bakota na ndako na nzambe basukolaka maboko na bango amen na makolo na bango na mokanda exode na chapitre 30 tozwi verset 17 à 21 exode chapitre 30 verset 17 à 21 makomi masante ezoloba nini totangi na kombo na yesu tozana yawe alobi lisusu na mose nzambe alobi lisusu na moïse ayebisi ye okosala sani moko ya monene ya bronze okosala sani ya monene ya bronze mpona kosukolela esika yango ekovanda ekozala mpe ya bronze esika yango ekofanda ekozala mpe ya bronze bokotia yango na katikati ya ndako ya kokutana na kati ya ndako na nzambe na mesa ya kozikisela mabonza esika bato bayaka kopesa ofrande na bango mpe okotondisa yango na mai okotondisa yango na mai wana ntango bakobondela yango mai wana ebongwani makila ma yesu etondisami na nguya na nzambe ete moto nyonso akoya kosukola maboko na ye kuna akosukola makolo na ye kuna maladi ekolongwa botutu ekolongwa malchance ekolongwa me lelo yango moni gouvernement abi kosukolaka maboko ezali mpona bolamu na yo mwana na nzambe sukola maboko na yo mbote topesi kaka boye soki opesi mbote aloba aza lofundu baloba no aza lofundu mozali komibatela na place kokende komikaba oza lofundu okoki komikaba okoki kobungisa bomwe na yo yango basante na nkolo libota na masiya yoka liloba oyo toke papa aron mpe bana na ye bakobanda kosukola maboko na makolo na bango esika wana mpo bakufa te oyoki sikoyo bakobanda kosukola maboko esika wana mpo bakufa te mpo maladi mabe ekotela bango te maladi ya coronavirus ekotela bango te amen yango bana na nzambe basante na nkolo totona na esengo naza na mingi ya koloba te oyo eza na ngai yango nazopesa message lokola nganga nzambe na ntango na moïse nzambe atelemisaki moïse na ntango na eliya atelemisaki eliya na ntango na abrahama atelemisaki abrahama lelo nzambe atelemisi yangala lokola mosakoli kati na kigoma 8 mpona kosakola sango malamu na bokonzi na likolo ke bakakatali batelema libosono babika bamonaka te bamona bazwaka te bazwa amen toke papa ntango bakozala kokota na ndako ya kokutani kopusana penepene ya mesa mpona kopesa ngai mabonza alleluya basante na nkolo sukola maboko na yo sukola nzoto na yo maboko ata 1000 francs na mokolo sukola yango nzambe oyo atelaki likolo na se nzambe munene nzambe makasi
akobikisa yo akoépargne bino na kati na maladie nyonso omoni ke ebanda na biblia ezalaki na bato na maba bazokende kobomba bango quelque part po malade wana ezalaki contagieuse po akontamine bamosusu te ndenge moko mpe lelo soki omoni leta azosala oyo eza nango mabe te biso tozosambela na ndako tozosambela mpe na kati na eglize na kati ya biro tozosambela mpo na milimo ya bana na bato tozoteya liloba oyo lokola moye tosangana ebele esika moko ezali te mpona kobatela bana na nzambe yango tolobi fana na ndako obengi ata na telefone tokosambela mpo na yo mate ya mwana tozobwaka yango ere nyonso na youtube na facebook lokola nano tozwi bachaîne télévisée te makoki mpe bamoyen nano ezwami te nayebi ke nzambe akopesaka ye nde azali kolo provision amen moke oyo nazalaki nango yango wana na ntina na bopeto tomibatela tosukola maboko na biso makolo na biso epai na nzambe alingi place bosoto ezali te soki oke nsima memaka mai mpona kobwaka na toilette po ete motu mosusu amona bosoto na yo te bamali chance mosusu ozwaka ntango moto akomona yango aregrete yo ozwi bilakeli mabe amen moke nzambe azalaki nango yango wana boboto na nkombo na yesu kristo tika nkolo na bankolo mokonzi ya milimo nyonso nzambe monene mpe makasi asalela oyo na kati na liloba oyo ebotambuma mokama na nkombo na nzambe na nguya nyonso amen.